Kolomolamu na abino baye bobongi sanipo ya kolanda sangwa lukota Yalingala otofungoli yango na kwa ibisi na binote Mwana mboka Vital Kamere aponami ipo na kozala Parrain na mululu ya 7e session speciale ya college ya hautes études Pona strategie pe defense na ngobwe bate sango eye Sile kibongo kukomele emo kolomalelo uta pale du peuple Tolanda bole bwa sango na Florin Benga teo kalukole 7e session spéciale, il y a collège de hautes études, il y a stratégie pour défense, bakosilisa malakisito pe formation na bango mokolo ya tukumisa tuna moko sanze ya sambezali koya. Baye kolikole kamotango kama mi bale tope 200 lauréats, ba outi na ba institution pe ba structure publique et belé, bakoleka bongo na kozo abreve na bango na mokolo yango, na nzele ya mululu moye moko kambema na tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bosengeli koye bate promotion ya mbala eye eko zwalisele sitope parrainage ya mwana mboka Vital Kamere mokambi Assemblée Nationale et République Démocratique du Congo général major professeur Augustin Mubiai Mamba directeur général HS ndi alikaki na kopesa sango yango mokolo malelo epa ya mwana mboka Vital Kamere mokambi ya bureau définitif Assemblée Nationale na bokutani boye bazalaki na yango uta palais du peuple Azraki Longo na directeur général adjoint, général de brigade Kabila Mukombi Sam, secrétaire général colonel Kibe Frank, directeur général ya structure Yango, alekaki koya yempenza pona kosolo na mona mboka Vital Kamere, oyo ba ponie pona kozala pare ya milu miye mikosalema mikolomizali koya, oli bakumei mona mboka Vital Kamere, alekaki na koyebisa na bango te andimi solo bosenga boye batelse pa na ye ya kopona lokola parrain na bango mpe alaki bango te akoleka na kosala maso te lokola mokambi ya Assemblée Nationale mululu ya bopesi bango ba brevet le kakosale manandenge ya malamu penza Tikato kundole la bino te ba session eleki elekaki bongo na kozwa lisungi tompe parrainage ya tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ezwaki parrainage ya Denis Sassou Nguesso ya Congo Brazzaville ezwaki lisusu lisungi ya Evariste Ndayishimiye ya Burundi mpe bato basusu lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana Nasango et Talibi Yamba, Bandikobanangwe Bate, Lisanga ya Conférence Episcopale Nationale du Congo, et Sili Bongo Kozoa Mokambi Wasika, Nakombo ya Tata Episcopo Fulgence Muteba, Wazali Bongo, évêque ya Lubumbashi na etuka ya Okatanga, Toyoka Lokole na Florin Benga. Lisanga linene de Likosangi Sakabatate Episcopo Banso ba Ekolo Congo Démocratique. Libengami Conférence Episcopale Nationale du Congo, Senkona Bokuse. Lisiri kozwa mokambi wa sika, Monseigneur Fulgence Muteba, archevêque ya Lubumbashi, azuye bonga yefandaki na Monseigneur Marcel Utembi, mokambi ya archidiocèse ya Kisangani netuka ya Chopo. Monseigneur Fulgence Muteba, ayebane na bato banso lokola moto oyo abundaka makasi, mpo ya likambe tali kopunza mabanga ya ntalo tope bomengo, bwa mabele maekolo Congo Démocratique. Azali moto oyo azrakantango iso pene pene na babola. Lokola mosapi moko esukola kelongite, Monseigneur Fulgence Muteba, akosala ilongo na Monseigneur Etienne, unge eyowun, évêque ya Bondo, lokola premier vice-président, mpe Monseigneur Jean-Bertin Nandoye, évêque ya Lolo, lokola deuxième vice-président. Botika la koyeba ete Monseigneur Fulgence Muteba, Azali docteur na théologie pratique azoki yango na université ya Montréal ne kolo Canada omokolo mo misrami tano sanzi ya mwambi mobu ya koto moko kama libwa na tokolibwa tope le 5 août 1990 akula ki sacrement ya ordre mpona diocèse ya Kongolo kuna na Katanga na mokolo ya zomi na mwambi sanzi ya misato mobu ya koto mi bale na mitano tope 18 mars 2005 Papa Jean-Paul II a commis qui est évêque ya Kilwa Kasenga. Boti Karakoyeba était Monseigneur Fulgence Muteba Mugalu. Azali moto ya lolenge mosusu. Azali moto o ya bundaka makasi pona bolamu ya batu bayazali ko kamba. Moto ya piko pe molende. Monseigneur Fulgence Muteba
abelela ki makasi ntango diocese na ye ekota ki mobulu nzele ya bamai mai mpe bakatakatanga lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana Nasango mosusu bandeko banbebate mokolo ya dimanche 30 juin 2024 école Congo démocratique ko babongo na kokundola mibu tuku motoba na mine uta esila ko zwali panda talati na tosola ki na boko bana mboka pona koyeba lolenge nini makambo mazali ko tambola na kati ekolo sima ya mibu tuku motoba na mine toka lokole na bilili ya Richi Matumina Les coups que nous devions subir matin midi et soir parce que nous étions des nègres. Ekolo Congo démocratique ezali komilengele pona ko sepela mibu tuku motoba na minei uta yango ezwaka lipanda. Ezra ko mokolo matuku misato sanze ya motoba mobu ya koto moko kama libwa na tuku motoba. Lelolo ye République démocratique du Congo eko kembela mibu tuku motoba na minei ya bonsomi to pe lipanda na yango. Na ngambo ya nouvelle pensée politique du Congo oye kambembe na mwana mboka elibo soki wa bosoki bazele ko kanisa penza boni pe likambe tali indépendance yekolo Congo démocratique Jean-Paul Lesambo na lesroli ya zalaki na yango elongo na bapanti sango abeta kilo kolen pona kolobate bango bazele ko bunda makasi penza pona likambe tali indépendance économique Yokandenge Jean-Paul Lesambo alobaki. Il y a liboso biso na nouvelle pensée politique du Congo biso eloko ya animé biso topé motono otoko sela na kati ya parti politique na biso ezay trobi biso toko kena nzela mosote nzela na biso ezaka kake toyeba ko arracher toko botolo babengaka indépendance économique toko mana bosomi économie. Soko tali malamu gomona mama économie na biso ez extraverti. Ekonomie na biso eza bato ya libanda nde ba kokonza biso parce que bango nde mobasaka miso ekomaka na kati ya Congo na kati na biso même tonga to salakate même cure dent to salakate nyoso ekouta na mapa ya libanda na bamboka bapa or esengeli na biso biso moko to banda ko produire awa yango biso na nouvelle pensée politique du Congo to lobike ya liboso biso to lingi makambo etali agriculture toza na kati na makambo na koloba mbisi Tuza na kati na ko lona bilanga ya kuboko lo bibwele po e permettre bato bazwa indépendance économique parce que motoyo azaina problème na libumu ezalaka e passe po a réfléchir malamu yango kumona ke bayi politique mingi ba kosaka na peuple pourquoi bayi ke peuple azala nzala balingi pe batika peuple azalaka na kati na nzala pourquoi parce que lobi so kazala mwa 10000 20000 lae alobi na benga bino boya kozwa ta 3000 bokuya pe boko voté or esengeli to bimisa nanu ya liboso peuple na kati na nzala po a réfléchir maramu mais soki biso to kutika peuple na kati ya nzala to lingi to lona te to boko lobi bwele te to exploiter o nzamba pe si biso te to produire te peuple wana kozala toujours na nzala parce Tokoli ki atema kanisi ya nouvelle pensée politique du Congo oya mwana mboka elibo soki ya bosoki ekoleka lokola nyoka likolo ya libanga te Lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana Bandiko balandi bolimbisi pamba te wana boyti kolanda mwana mboka Jean-Paul Lesambo mokambi ya lingomba politique bengami nouvelle pensée politique du Congo wana tokoko basena mwana mboka Jean-Paul Lesambo mokambi ya lingomba politique ya nouvelle pensée politique du Congo pona kolanda makansi maeli susu na etali lipanda ya école Congo démocratique toka lokole na bilili biye assistant principal ya président ya parti politique pe porte parole Ya nouvelle pensée politique du Congo mon amboka Jean-Paul Lesambo. Azraki na masolo elongo na bapande sango ya journal télévisé lokole ya Congo. Bokutane bwango bozraki li bakule nzenga po ya mon amboka Jean-Paul Lesambo. Kota lisa politique ya nouvelle pensée du Congo NPPC na bokuse ba bazali ko kana po na République démocratique du Congo. Na boyeto yo kayendenge alobaki. Tozala bi o babenga kabitando ebele ya mabele. Mais tout ça, problème, moko ezali lorsque soko tali même temps, tout ça, quand on a budget, on mona, on parle plus, toko lobela mingi makambo etali ba minere. Toko lobela makambo mingi etali quelques provinces.
oeza na ba minere mais orto totali malamu komona ke Congo mobimbe za na mabele même soko to na Kinshasa soko ke vers l'est ya Congo vous allez voir que il y a Kinshasa vous allez voir qu'il y a des terres mais espace eza ebele oto sengeli to exploiter ango to lo na biso moko pour que permettre lobby to soto financer parce que soko tali peuple ya malamu azela kaka ko eza ko bimana gouvernement parce que nzambe a pamboli biso. Dans d'autres pays, ils n'ont pas cette bénédiction que Nzamba appelle ça biso. Biso toi na ma belé belé, toza na mai belé, toza na zambe belé. Mais pourquoi toza ko kuka ko exploiter zamba mai pe ma belé na biso te. Donc pona biso, to pona ngai, par rapport au bapesa kana PNUD, au bapesa kana PAM, ezali par rapport ya solo. Mais le problème est que il faut Congo to gouvernement na biso ayeba ko penser nini to sengeli to sala na mabele na biso nini sengeli to sala na mai na biso nini sengeli to sala na zamba parce que soko landi na tango kala mama ko mona ete to zalaka na pêcherie industrielle de Mwanda lelo pêcherie industrielle de Mwanda za soute or to ana mbisi ndike na kati na mai oke même na lac Albert okokuta ke ba ugande ba soya ko pêcher ko lo ba mbisi pa na biso pe ba ko vivre malamu mais biso moko ba kolo mai moite oye na Angola wa hawa na Oseana na Mwanda okomona ke mbisi ezali ebele na mai wana ba chinois ba tie bango wana na ba bangole ba ko pêcher moi butu pe ba ko lia mais biso to ko lia te pourquoi parce qu'il y a pas une bonne politique na secteur wana lokole yaku Ndakisa ya mbongwana. Bandiko balandi pona kosugisa sango etali ko kundola li panda ekolo Congo démocratique tokwe babongo na kotali sabino makanisi ya bana mboka basusu be ba slaki ko bongo koloba sima ya mibu tuku motoba na mine ya lipanda nini masale mina kati ekolo Congo démocratique tolanda bango na bilili biye. Kolandi sama na mibu tuku motoba na mine itope 64e anniversaire ya independance ekolo Congo démocratique oyo bana mboka banso bakukundola mokolo ya samedi 30 juin 2024 boye bate mwana mboka nkumulo nyengia bete kilo kole pona kotalisa ete sima na mibu tuku motoba na mine mbongwana moke ekoti na kati ekolo ata ko badongolo miso bazali kolemba te konyokolo bana mboka na monyeno mwa ekolo yoka ndenga lobaki biso na nzela ya misato otobengi 3e voie toza koloba boye ke mboka ezali kokende malamu par rapport na ndenge tozalaki na taille ya ba election ezali kosala mate mais tokotaki na systeme ya kosala election na chaque cycle après 5 ans tokende na maponomi mais ya mabe ezali kaka ke bitumba makambo ezali ebele oyo ezali kowuta na bandongolo miso kobundisa biso to kosalela biso mabe mais biso tokolembisa maboko te lolenge bandeko na biso bazali kokufa na est tozali pe motema elongo na bango wana ezali lokola mabe ezali koyela biso na Congo mais yango nde ezali kopesa biso bwanya parce que soko oza na baprobleme te okoki kobonga te ifo baprobleme ezala po oyeba koresoudre ya mabe ezali lokola bitumba mais lolenge mboka na biso ezali kokende président mususu azalaki alongwe na bokonzi atiki mususu tozo kokende avec le temps changement ezali kokende malembe malembe nzoka nde mwana mboka Isaac Ngwenza na ngambo na ye atalisaki ete mbongwana moko te esili kokota okati ya ekolo sima ya mibu tuku motoba na minei yoka ndenge abakisaki négatif pona nini parce que motif oyo epusaki bapere de l'indépendance basenga indépendance ezalaki nini po bamonaki lolenge baindo bazalaki kobika contre mindele bosala na mondele esika moko botanga bino nyonso kilasi ndenge moko soki mondele soki yo moto moindo oza diplome d'etat mondele diplome d'etat soki bapesi yo moto moindo 4000 mondele bapesa ye 25000 inégalité lekaki makasi tala ata bandako bandako na quartier mondele azovanda mondele azovanda na Gombe bandako na bango minene batonga bandako kitoko ndako ya bakongole tala mwa muke na bamatete na babandale na bakitambo omoni différence ba inégalité sociale nde epusaki na bapere de l'indépendance basenga indépendance barécupere Congo po kongole avanda lokola abika ndenge mondele azali kovivre avanda batongela mpe kongole ndako ya kitoko balakisa mondele ke yo ozali kofuta biso mabe tala ndenge biso moko torecupere mboka tokomi ofuta bakongole na mokusa nalobi te bilan mpona 64 ans négatif avancé du côté social eya te mabe lisusu
bateau va cambi mboka na à partir il y a 65 tilelo ndeto komo yoka terme détournement tant que to yoka terme détournement na mboko yo c'est négatif détournement ngelo ba mbongo esengela ko sa musala po congolais al malamu yoka macho tiena libenga na yoko banga pe lo côté ko sa pe bolo côté nde ali passé lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Nasa mosusu bandeko balani boyebate molulu ya kofanisa mbula matari ne ngoma makondi Kinshasa pe na etuka ya Okatanga mo salimi lisusu mokolo malelote kolanisa mana mokano moye mouta kibongo epa ya vice premier ministre ministre ya interieur pe sécurité mwana mboka Jacquemain Shabani bolebwa sango bo kolanda yango obileko bizali koya toko bana sango makolo malelo na kobisa mnote mwana mboka Grace Munanga apesi bongo toli pona likambo etali koyeba lolenge nini ya kobatela deshe toka ye na bilili biye simba ya boku tene tope conférence bazalaki na yango elongo na bakambi ya ministère environnement pe développement durable mama Grace Angélique Munanga responsable ya GAM alekaki na kotali sa makanisi mayeli bosio le belinabiso na lolenge loye Game Design Fashion est plus basé na makambo ya ko recycler ba déchets. Tozo sala bilamba, bilamba ezawana to tongi mais tozo zwape ba déchets na mboka na biso o leto bwaka to recycler ango poto selo ko mo kwa malonga. Et pa ya bana ya Kinshasa mama Grace Angélique Munanga asenga ki na bango te baye bana kokoma na capacité ya koyeba ko battre ba déchets na bango pona ko sala transformation na yango. Yokandenge alobaki Kinshasa lelo zalaki ki label lelo komi ki poubelle mais pona mwa sinyoso ya Kinshasa tozala na capacité ya kobanda ko bomba ba déchets na biso oleto bwaka ndenge to bwaka ngo to luka ndenge nini to ko transformer ngo na loko moko ya malonga na kati ya ndako to décorer ba ndako na biso to eba comment est-ce que to se poser ka question moko soki eloko oyo ba pesinga ngo na sala ngo eloko mususu oleto bwaka omi pesi ba question wana na mutu na yo to osale loko moko ya malonga osale loko moko ya eboko kozala utile ole obwaka alors to kobanda kosala ba déchets na biso tozo transformer ango parce que ça na makambo ebele kosala ba déchets na biso alors to mi poser ba question wana ole to bwaka na balabala to bwaka na fulu to kozwa ango pe to Tomi pesi ba ide tokozwa pe réponse na makambo toko sala na ba déchets na biso oleto bwaka ndenge tozo bwaka e mboka na biso na ville na biso komi salité makasi lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana bandiko balandi to suki sasa mokolo mwa lelo na libanda ekolo Congo démocratique pona kotalisa na bino makambo maye mazali koleka bongo na ekolo Kenya Flori Benga apesi biso bole bwa sangoto kalokole alanga zimbo moko wa yemba kate kosa mwana mokel masolo ya mokili kokosa epo na nzala te kosenga ya mwana moke esuka kase na kolela bakonzi ekolo Kenya na mokili mwa Afrika na kanisi teteni ya maloba ya loyembo oyo basosori yango malamu penza onte ya mikolo zomi bana yekolo Kenya babimaki na balabala mpona kuboya na motema moko penza mwango ya mosolo moye bakambi ba ekolo bazalaki kosenga mpona kokongola yango na nzela ya mpako likambo yango epesaki mpasi mpe kanda na bana banso yekolo Kenya molulu ya kotambola ebandaki na Nairobi ngumba mokonzi ya ekolo mpe epalanganaki na bingumba binso bya ekolo Kenya epai na epai bana mboka bazalaki kobima na balabala mpe koboya na motema moko likanisi bakonzi ya ekolo bazwaki ya kokongola mpako likolo ya mpasi bana mboka bazali komona nzoka nde nsima ya kokita na balabala mpe kotomboka William Ruto tata mokonzi wa ekolo azwaki likanisi ya kolongola mokano bazwaki mpo ya mambi matale misolo ata bongo bana mboka bazali koyoka ye ata mokete bosengeli koyeba te mpona likambo lyango bato motango koleka 12 basili kozwa likama ya liwa mpona kosenga mambi matale libiki malamu ya bana mboka ya solo lotomo ya bakonzi ezalaka mpona koluka kosala malamu mpona bana mboka
ce qui n'a bikolo mosusu ba konzi bazali ko bunda makasi penza na tina te batu bazali ko kamba babika malamu na mokili ya Afrika makambe sere makandenge mosusu ba konzi bazali wana pona koluka kaka koyokisa batu bazali ko kamba mpasi tokane site makambo me mazali ko sale malelo ne kolo Kenya e ko zranda kizato pesimbi sina ba konzi bele penza na mokili mo Afrika. Soki okomi mokonzi luka kopesa esengo na bato bayozeli kokamba kasi koyokisa bango mpasi te zambi bakolo balobaka te yo moto ozima koki ya konyata mokili lelo nyata yango malembe kiba mokili nyata yo te ete ya bino lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Bandi kubalandi sango ya ekolo Kenya ndesu kisi maetolengla kipu ya binu mokolo mwalelo boto ne mno banso bobongi seki ngonga pona kolanda sango eye boto ndi na Fiston Atunga wa songa kibiso na ngambo ya teknike pe sango mokolo mwalelo esimama kibongo na mwana mboka Florin Benga okombo ya bango banso ndeto tombeli na binu bolandi bolamu ya manaka ya Canal Congo Television.